Voilà le coup la papa na mama. That's qu'on na sara para yo. Oui oui. Na kibo moto na bona ki cheval za différent. Na bien. On va na solo. Ya ina mbali. Ko tate. Za kuni. Kuni ya amane za wana. Oyebiko? Bopikiliki kwa bukumbi bwa njoto bwa biso. Na utampe fote pa esimo foto. Vile loin. Mbuma nini mungomolia? Vous rappelez Adam na Eve? Django. Mbuma nini mulingimulia? Django. Non, vile loin. Na age na yo, oza. Ogango ozwa. Eza mbuma makaku. Bonso na Django, yote yufra mono Nkatu. Bika mana basiri. Bika mana masiri? Bika mana basiri. Pasoma bozonga ndenge buka. Mais Django kama photo pona nini? Kotele lokote? Zero na zobino gros plan. Tala soko boye. Opesenga pe na cimenti rim. Oui. Non. Wabuna mama kengi bukateri na shamba menyi. Bika mana masiri. Wana ta molisha kwa ya waba arafate ndombasi baye eloko ezati. Memba drisha motometre yoko te. Adrisha kutu ndeko pesa. Nalobi bozonga ndenge bozalaki. Mais tusali nini yo munya? Mbuma nini boliawa? Mbuma ni boto. Mbuma nani longa poso te ukori kutayela ntari. Ndipo moni yango te. Po mbuma kutemba no poso te meme musul meme kutu mukoko ina ngule mone na tari. Bana kuganga nganga. Seke bole bitabe ou bien kokote. Bitabe ba jango na ba poso. Ou bien kokote. Ou bien kopesa ngana cimenterie. Mais terme tusali nini nga oyebi mukolo wana na oto sala kali pate wana tourna yo baya ko kuta biso yo mdela ki tourna ngala sala ke bien faut tiki la ngape tout mais tu vas tiki le comment parce que tu sais le ça moi na yego tika moi sala masuba tala na uboma film nyoso la kanyemi no photo pardon yo kama ngai to sala yo be buibu ngam na umede doye andako yo yo ko sala na nouveau ande mo dina boko dina perdre ça non oui mon boko dina perdre mais ce que monu yani mpalanda pangi moni kibuti mo kibuti ko bon kibuti jeni bo o créer kibuti na seni yo monya panga dede you can get about the de la ya voilà vous connaissez de mazabo ya Tala, mutu moko te ate aloba awa. Nga da yete, na mama te. Yo yebinga bien. Yesa mutu moko yo yebinga bien. Na aloba na yo, ko awa, lete so soka, eza toilette. Alors bino mi balé, bokanga na mona ana toilette. Yo osala kuna, ye na baki bozana bubu kuna. E bande ni bino bana mwa boza ana toilette bozoka pesolo. Ye bisala nini ça? Akona ete kala mnono. Ta, papa, na sala bachete. Kanga mnoko no, ye bisanga nini? Ada yo ada yo ada efisani yebisama bon décision ya la chawa H de Noé le saramaka
Nsango sala mu. Tala mi ko ba ngana ko tesa ngajete. Ko tesa ngajete ngana camarade noté. Te yalo ba nyama moka kota la tena maso. Ya da Barbie ngolo kota la tena. Est-ce que ngana ko lobate? Est-ce que ngolo kota na limaso wana ya accident no. Est-ce que ko tsa ngati na fana? O ko tsa ngati na fana. Ba vile ni go sala. Doma sai mwana ngai. Ko banda pauvre père kufa na comme négligé. Yo ni na bango. Biso de ngate ke ngso suba biso ba la pa vide na ngoshe oyo. Ye esko yo tala biye pe ba pese tout. Ye ndalo ba pese tout. Te ezalaki are pipinière. Te papa ko tala na mutita ti. Asali are. Na biye bo tala na. Dona bi papa. Na bi papa. Yo zo ko sa musala. Ba peso mwana poza na ye. Maka musko sala ka so biso to zate na ndaku ya ngoyo. Eh, patron nas, mikani na na biko kusaka na ngate. Kusaka na ngate na biso. Mwanga na osokiso mtu alibaka kama sati. Mimi batata mimi maboye. Yo tata mkola. Eza fote patron. Yo tata mkola nini ngota na. Vile roi. L'herbe expliquait que yo komi na mwana. A precisaki. Alobaki kake yo komi na mwana. Kusaka na ngate kobesa ndoma. Ya mwana mwana. Pa vile roi kanisa ba pesa ye mwana. Na alo bana yote. Na alo bana yote. Ni basuba na bango. Turu na ngai bongo turu na ngai yo za bongo turu na ngai eza convention de Genève eza turu na ngai affinité na okoka te na okoka te leka yo tata mobimba wata soni te leka boye leka oui mutana luka yo ni mtu lukili kavuna ndaku na biso awa tala papa osele eleki deja mutu no yaki na zani yo pena ngayebi yo tanga ata la petite explication vous comprenez nga buibu ya kotika nga boyeti asali ndina kuti ba na vidéo asili na mnae sikoyo bado bakiki etika itula ne bon sikoyo dommage ay opegisa siko buibu pe alkomi mutu makasi siko tuna et comme dommage le dommage aye dommage na sala nini dommage siko yi alembi yana le bien dommage nini na tata la video oui so moyens aller les gars le bien ligir sauter so osalisa ye spirituellement pas pona ngai osalisinga pona komi na point carré na komi na point carré papa bien jani est-ce que on le bena papa aussi auto bisabe ma misu auto pena ndoki yo selele papa oya papa vit de loin na buibu na kata wese donc ye na ebite ye na bubu so bani balukani bubu albi yake tika eba omba bani nga suba na bango ye ayeko yo moni yazo lela fale so ka so tour ani na ebite yango to lela po ngana ye ko kanga bango yango na bubu ya sali arrête na âge na yo bando bana musala musala ana compagnie oyo ngiri monote na ebi bosuka elongo so lela ngona mais ebonga akuto okuti te mais lebi okuti tikelo kwa wanyo so tu ekekunga foi ngazo bali kama foi nana bolingo ya atonga na kuti ya jimi oza normal omukolo bwa nalo sa ah tete so kwa sala kana pombo indike na nyo kwa mate tikelo papa kudabia tikana bilo kwa papa kusala ngo sala wanati nabia bilo pole mo nabia ozo c'est normal je mo ndo mona patron Yemo papa lubana ngani mwana na pesio yemo bimba mabe ya patron ya voilà apprécier ça alors baki na ye kengela ye alors baki ka mwana na pesio bimba kikutika mwana zesura na moni mwana bopikini kibwa bukundu bwa tito bwa tika bloka papa kurutu zali yo ngombe samsana na tema na papa kurutu zali ngombe samsana na tunyo ya tena mana no wa tena mana no suba papa pati asuba papa samba zate na funda yo samba zate puisque ntambe soka zalaki na mokili nde mutakanyinga samba zate yo talao no Oba Santa. Maman, ça c'est normal.
Zani okati nga osali nga rédiqueur. Zani osali nga rédiqueur. Zani na vie na ngai. Moni nga na nzela. Zani à partir d'aujourd'hui na ebisio. Soko moni nga na nzela. Pesa nga moto. Nga pesa nga na moni yo. Na ko pesa moto. Soki nga na zirikama. Il faut ya otaranga. Voilà na solo ba décision à partir d'aujourd'hui. Mais soki yo zirikama. Nga na yete a Zani longola kombo na ngai. Oh. Ouais, ça c'était dit. Nga ke. Eh. Yejeni. Bomba yango. Papa lekina longo musala, yepe alongo musala pona ndako seleki. Yejeni, ebela tata lekina nkolo bongo tata mobimba. Yoko tozala ayejeni, ese ngasi na simbo de yabu. Ngasi na simbo. Ese ngasi na lingao. Na zana likolo comme jamais na ko linga yo. Ese ngasi na pesa obis. Papa kutika biloko sala wana. Moni bino yango mona ba tutu ba yeda famille na bango te. Pona buso boy. Donc yo ngana yeda yo aposala, bongo bebisa musala ngai. Donc eloko buso ko sefa ige kapela. Motema yumo kabila ka yango ngone petango na pango. Ngone petango pango. Obenga ngati ngani na obenga na. Obenga ngati ngani na obenga na. Nepso zela. Okomona na pango ko suka. Nepso ka. Bosko tete na mona boba asimba simona tutuna. Do yuba biso kenge na kizinga. Biso ko kesa ma buso musala wana. Ah, je suis monté suka pe metenu na nzoto boy. Omoni kizinga bozo benga kizinga tika bobenga. Bomona kana bila mamwindu. Mona o question menel ba. Monese katimini na yele. Kitoki moshi. À ton âge, je me dis qu'on a bien. Na âge, je me dis qu'on a bien. Kasi. Yaona le bakati. Bino matu kumisa ko nzamba za. Nzamba saranga mutabo moyiboy. Nakina kulanda kizengi. Nzamba sali siko yonde oza mutia mabe. Nzamba zi antikrist na yo wana. Olingo ko tolpanga bato. Ongoyengo le panga bato. Bosongi le pango ezala kapete. Mona botema kizengi. Websa leki na yo. Ndelo songa ndako na isa papa. Boni moyiko. Merci. Akele kuluba yeto maza kulongola na tata na bango na bela attention papa bo kina kulongola ngai boni boy yebe ngaje le songi makamli sima mutazo zanga na yi ayaba kulela ka kuzoka ba mokano ndire mutama lunga mandefu le dion par zalimo sofa sima tileza yo mso kufena mkongo boys na mso mona na kufena nzoto ngosa ndeni pravi mkongo se kufa yo kana olungo memsa papa ngam na bongolo na liaki bokoko ntamata makashu mbiolongo makamu nyonso kongo bolo nyonso yolo za Elwe. Oba ko mega moto msoni. Olali. O tete ba makele la wa do lobi titi. Olali o me rappel mi dikina poko te. Vide elwe. Samaramu. Ipen na ko ikauka. Upe kukate buindenge nini? Vie de loin. Ngai nzanga na yo. Komi moni sai. Ofingi ngai. Pe ondi makangai ti. Kasi na ye lelo efai na yo nalingi nalakisa yo nzambe lokola yo ngai te na ye mpona pesa yo nakoya lobi nakoya kopesa yo na ngai okokoma nzambe okosala nyonso nga nasala nakofungula matoi na yo nakofungula miso na yo nsima nakoya kozwa pouvoir na ngai ya moko nakotala oyo kosala na kobosana te ezali ngai nzambe ngai nzambe oyo nasala yo
ngai nzambe Nani? Azawa. Mama mpo. Moi. Nani asa? Ikamama nini? Mama. Aye namoni ye. Mama. atangi makombo na nga nyonso ya vide lui tala papa omoni ngai nakweyaka kasi makambo kosanzela na tomisana numutu nani ayetala mongongo monene soka seki mutu mayele frase azala komeketisa mutu lokola nga kogangela nga avoti voi bon na okenanga wapi ngai angai naye ayebisi ngai onga nzambe vide lwe nongi ondimaka nga te wuta kala lelo nga na ye lokola yo ondimaka nga te me nga nzambe nalobi na yo lobi na 12 heures nakupesa yo pouvoir na ngai alobi akupesa nga pouvoir na ye atala nini nga nakosala na pouvoir na ye alobi akokomisa nga nzambe akupesa nga pouvoir na ye bonzambe na ndoto awa kaka mpongi wana olali wana nzambe aye tika baze takosakana na ngai boye vide lwe yo akantikrisi yo ndimaka nzambe soka yelaka boye moto ebele boye yo nalobi yo ndimaka nzambe yo namona kaka cortège na présidence nsoka nzambe na bino kosambela ayaka na cortège ya moto boye tala biteni ya moto tula nde vumbala moko alobi atamboli na bamoto kini bomeme na telema asani alobi amoni nzambe esika alali wana nzambe abimeli ye lokola mopepe amoni nzambe alobi nzambe tala tikanga mna moni nzambe nzambe alobi nanga lobi na 12 heures azopianga pouvoir biso lobi na 12 heures patika biloko wana yo ndimaka nzambe ngo leloko mo ndima ye nzambe ayiringa na lali wana tete nzambe aye na moto boye alobi lobi azopianga pouvoir wana eza na 24 heures sur 24 heures atala nini nakusana pouvoir na ye nabi mama ntango nzambe ozalaki mama yo ozalaki wa dudu botuna ye malamu papa nabi yo ondimaka nzambe yango te bo ndenge nini yo olobaki nzambe aye epa na yo na ndoto dudu namoni mwana ngai nzoka nzambe nsima nzambe akolobe pesaka nzambe atika biloko wana papa nzambe lobi nanga lobi na 12 heures nazoza pouvoir papa tika biloko wana naofanda kona toboyelanga kiti donc lobi bozala sirike lobi aparte ya 12 heures nga vide rete atala bino nakomi nzambe oyo ndimaka te leloko mo ndima naofanda kiti azoyela papa timobange pasi lobi nakomi nzambe yo komi nzambe nzambe alobelengako nyonso ndimamaka malo yo nzambe ezaki nalobi ya dodo ye nzambe yango ayebiki nga na ndimaka na ngai ye te na ndima yatika existaka na mokili oyo tala hypocrisie ajoue nango aye amibombisa elongi azobimisa moto elobela ngai pourkui kaka ngai boye babibisi boza bino moto bolandaka ye bokoma nzambe te kaka ngai soki aponenga kokuya na moto te foraka ayebisanga nga moko alakisi oke po ebake ye nzambe aza na bomoi parceke yo ndimaka donc lobi na 12 heures nga vide ne nakomi nzambe estce eza normal so eza ya solo te papa omona papa asojiste oyo eya busoba motu ese baluki omoni biloko akosala oyo ya buzoba mpe namoni nalingi likambo te ngai nakwea likambo obala bamwasi na ye alekisi ye kende koluka papa leki na yo papa leki na yo kokodioko aya bopandamaka mponga ngai nalingi na ngai ngambo te naboyi na nanga mwana bato nalingi te okindoki te wiki makambo pene eza seri
Mutandima kata ko mondima na boita oyo. Comme sérieux même ata kutu yenzamba. Même na tanga ba Brian, ba nini boy. Ya kaka na moto boy. Ko mamolo pla. Ah, sika na mutu soma na nda komite. Ah? Même vraiment on va kufaka ba mona déception. Comment ku tanga na biso aya kaka na moto. Ati ka peta so yila kana. Moni nzambo bandondi matende nga salio. Mama, lakini papa kali. Yo kenga na sauna na soko na chama ya fufu. Pa ya lo bilanga na nzela moto. Pepo na yandu lo biloko. Pa ya lo bilanga na nzela moto. Lobi na 12 ngala manzabe lobi na 12. Yaka. Nzambe nina mutindo yo. Vandawa. Ali, kwa moto na chabu. Amoni soko saibo. Banere ko tonga ora marche. Enza. Bibi. Yango papa Nzambe yali nini? Mama. Fermons les yeux, on va prier. Père éternel, notre Dieu de grâce, Nzambe Nangolu, Matulo Kumezo Mboka yo Nzambe. Papa tala mpole oyo na sika yo moto la kisibiso, mingi ba moni yango te, mais dali grâce na yo Nzambe. Ezali ngolu na yo Père éternel, les lions de tribu de Juda, Dieu de Shadrach, Meshach et Abednego. Papa na tiki moment au favorable na boko na yo. Pour la grâce oyo pesibiso, to le quitter ba oyo boni ba moni yango te, po ete to le ki ba ngoni loko moko te, miso pe ba kufi mais ta usu ba ndaki malamu koleka biso. Ezali ngolu na Nzambe. Natiki moment on a un boko na yo, tout au koloba natiki na boko na yo, et j'invoque le sang qui était coulé à Golgotha pour purifier Saint-Lieu. Nzambe na beli Saint-Esprit de discernement de l'intelligence. Nzambe zala comme alpha, P, oméga, na maso na biso, et je prends l'autorité sur tous ces comptes de compte de ta volonté, na boki bisika bikauki na komona Yesu Kristo. Amen. Vraiment, ezali sengomi mpona komona bino, po na kasi na tonga na nkolo. Tout cela qui na Sœur Sephora, il y a un chargé à suivi. Elle m'avait parlé que non, aux besoin de mon engail, photo sur l'afrique. Alors, comme nous avons une réunion tout de suite, il y a un frère Nabiso, il y a un balle na Sisi, un balle qui pose l'engail. On a remercié pour notre patience, besoin qui. Maintenant, je vous écoute. Nassani pour la vie. Papa, Namoni, il y a un pour modèle au vide de papa. Vide-le andimaka makambo Nzambe te. Soki na koya église yawa, na selwe permission. Alinga katanga na ya makambo Nzambe te. Afinga kabino, alobaka kama contraire kaka makambo Nzambe. Jamais tika kotatola bola Nzambe. Pe vide-le. Na kokaninga na ngata msoni papa. Na mona vide-le agangi. Kako tunaimba unakaisa soki likambo yango nini soki amoni nini? Vide là le bio a visitation divine. Pe visitation divine wana ya ninde Nzambe akoya ko visiter ye akokoma Nzambe akopesa ye pouvoir donc papa eko na ebité en tout cas eko pesa ngai somo na ebité en tout cas vide na moni vide le ce qui pays makamba solo vide le abandiki boma po vide le la antichrist. Vide le no komuna yiwana papa. Ye ndenge ya kan ata moto kotea na njela. Akomanda kofinga ba pasteur angani, ba evangeliste angani. Bataba tu bayima ka nzembo ba sero ba yoka bayima nzembo ba linga ko kata nzembo Nzambe te. Pe na kokamwa papa. Na kokamwa eko dekela ngai bibisi na ebite. Vide le anya ko Nzambe pe Nzambe wana kokoma ngo yali lobby. Lobby. Oh na koloba papa yali sérieux. Si to c'est grave. Moninga na ye awa na biso mokambi na ngai tuluka solution po yali moyepe. Parole principale n'est Nzambe a visiter lobby à 12h pour appeler sa puissance. Kwa commencer à bikamo oya nkadi wana walinga même pas kosambela walinga même pas bino boya na prière. Papa oyebi bible lobby na tango suka bakoyebela nzete na mbuma nango. Vu de loin ndenge aza wana eza yete aza animé na esprit ya Python oyo bar Jésus abanda kosala nango na ntango akala aza na molimo moko ya nyoka oyo ezokosala kati na ye ezopesa baprophétie bavisitation divine wana eza ya Nzambe te papa. Il faut boyeba Nzambe ako visiter vu de loin te. Et il est possible maman, impossible que ça le matin. Maman pasteur au moins papa zolo ba commodé papa zolo ba c'est comme si c'est sérieux.
Comment qu'on piton ça sérieux On a la monnaie de l'autre et l'autre. Et ça piton papa nga maman pasteur na bino moye sabine zandenge wa. Ma pasteur. Maman. Oyebi Bible kaka. Et le bela biso ke au dernier jour je reprendrai mon esprit si toute chair. Fonction nanga yo yebelinga nai. Musalo ya ngai onga na yebi na mukili oyo. Maître d'hôtel te. Na yebi maître d'hôtel kasi ata maître d'hôtel ango papa, hein? Zero mbi et moi ça porto sa yaki awo. Azwa yo na muke. Yaka olambaka na moi restaurant fungola kiwana. Oboyi olingi yango te. Yo lobi yo lingi kaka hotel ya munene. E bandaka na muke simeye munene. Bon na yoki yo. Ata oyoki ngai. Obandi koyoka lelo. Soki kaka ndenge moko na kulutu no vide loin. Tala soki oza koloba pe mingi na koyoka lisusu te. Oyoki? Soki nazoloba mingi mpo namoni yo pe ozotosa kaka te. Nalobi na yoki yo soki olobi oza koloba mingi. Nani kuna o? Supu. Oh? Mon keme nanda kuna ça va pas. Qu'est-ce qui ne va pas? Obike ya na kuna nanda ku ça ne va pas. Donc on dirait mutu et ça les soutient. Ako biboma, ako loba kino Nzambe bimele la vision, avec que lobi na 12 heures on peut se pouvoir. Hein? Oui, makambazo ba donc na ebiti papa ndi makanzambe te mais makambazo ba même so non papa. Ça ne va pas. Boya bandi banerte. Ya ko mona Nzambe ndenge ni. Zana pardon moi nazo ya. Na kesha mloso na moto. Tala, supu. Papa ni. Ya ko mona Nzambe ndenge ni. Ma ye moko mtasolo bango. Nzamba zate. Wana cha makanisi. Ye papa ndalo balwa yo. Lelo sikwa bongo lisuma loba mususu. Oso bananga makanisi papa ni. Na lobi na yo likambo moko esalite. Kitisa motema. Solo ba ya moni Nzambe. Nani? Obi ke papa kuna ya moni Nzambe. Bino baba duti bokota yango wana sike komo amoni Nzambe amoni nde bakoko na biso amoni Nzambe nande nda kusana papa kuze obike so pe ezaki ndenge ngaze na kata chambre na bimi na moka na makelele na moni mama na papa nini o Nzambe alakisi abimele na vision aye lokola moto abise ke lobi na 12 heures akoya on peut se pouvoir abando sa misala lobi amoni nde bakoko na biso bakufa kala Koko. Nzamba azali awa te. Koko. Pardon mobali na ngai. Makambo mususu tokotiaka nango tembe. Soki pe tovandi ti tomekana kotambusa makanisi na biso te, hein? Te yoka. Te distraction te na lobi Moïse. Moïse pour azwa pouvoir ya ko guider bana Israël jani. Nzamba bimelaki na nini sina moto. Kasi Moïse pas ko ndima te. Taka ndenge moko na kulutu na yo. Mamaleki, c'est moi qui parle. Yo kende. Soko monyele makasi. Benga na pareil. Moi je connais le papa là. Aza antichrist na dimension moko. Je lui demande ce qui passe dans la temps Jésus. Dans mon apprenti apôtre Paul, Azaraka Souka n'a persécuteur. Mais nous avons été puissamment. Il y a tout en rien dans la Bible. Vous voyez. Dans la Bible, Ephésiens chapitre 4, tout a que dans les pesa melibiso selon mesure il y a foi dans la grâce de Nzambe. Nzambe na 11 à l'obi. Il a donné les uns comme les apôtres, les autres comme les prophètes, les autres comme les évangélistes, les autres comme pasteurs et docteurs. Vous voyez bien. Par mesure, il y a foi. Premièrement, la foi est une ferme assurance, la démonstration d'une chose qu'on espère qu'on ne voit pas. C'est ça la foi. Mais le papa là, à ça, il a un crédit. Quant à moi, je ne sais pas. Mais je ne sais pas. Moi, je c'est un peu difficile à 100%. Pour les Zakai, mais Jésus a vu Zakai, elle est à Kananda. Azaka Mokol n'a pas. Je ne peux rien, mais ça un peu moins passé. Donc c'est entre deux chemins. Je suis là comme écarté mani, chaud une fois. Excusez-moi, mais bien le bi. Là, on va comprendre le thé. Est-ce qu'il y a un mais le camp, bon, nous allons utiliser le mouton sur Oya Lingi, c'est la volonté naïe. Mais il y a un crédit naïe. Aza mouton à Fingabiso, Tilelo. D'ailleurs hier, nous avons côté à Tongo na terre avec Kawana. Mais oh le baki na ngai nti de dire ça ici. A Finga kinga makasi. Ngana kwa système na ndako.
Et puis, nakomona bino, naïba, qu'est-ce qui se passe au GC? Naïmo en face. Pour ceux qui ont besoin de mon ensemble, on a quand même fallu qu'il a battu ensemble. Pour que ça aille, si j'ai tué na bino, on va que ça aille. On a passé à ça, mais pour là. Tout le monde n'a pas fait. Merci, pasteur. Pour Nanga, ça fait un beau bout de temps. La côte se demande peu partout, mais suite mot favorable les athées. Donc, Naza Benda, on a besoin de Tchara Maboko pour nous quand même ça. Merci beaucoup. Tu ma soeur Bibicha. Bon, papa, on s'est encore prié, on s'est en prière pour la préparation et le bal à biso. Là, je savais, hein. Je sais que ça ne pourrait pas manquer quand même. C'est tout, hein, je crois pour elle. Ouais, c'est tout. Alors, maman. Papa, ngai size na ngai yali ya ba size ya mike te pe okobondela mona église te fona ndako na opendo olali penda libumu na sepe na nsima Amen. nalingi nzambe ayebisa yo kote na otangaki wana na sensie wana soki videle ayali docteur to nzambe akokitela ya kokomisa ye évangéliste to ayali na catégorie nini nalingi nayeba suite. Merci beaucoup, maman. Je vais prier pour tout ça. Et puis, je promets qu'il y a un en face na koya pour mon et puis tout ça mais là ndako. Pasteur. Na bosani koto. Sœur Charlotte Yoka en France. Maman Nacha. Auta ko benga, abi ko bondela pona e pona makamnya msala. Merci beaucoup. Tout élément. Tout faut comment awa. Pendant que na la timu maboko na zako yima kwa administration, ma passer à quoi ça me Libuele. Yesu azaliawa, Yesu azaliawa, Yesu azaliawa na biso ya solo. Tata Nzambe na ye liboso na yo na bana na yo. Bible lobi, venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. Papa na memeli yo bana na yo liboso na yo, en fait que yo pesaka repos, oyeba kopesa bango repos na ba solution Seigneur likola ba problème à moko na moko. Frère Nangai a réclamé musala na ye papa. Bible lobi, tu n'aimes pas le paresseux. Yondo pesaka musala kolo Nangai. Na lingi moi oto ko banda frère Nangai. Yo kende. Soko mone ye makasi soki liboma ngo tomboki. Benga biso. Koko, eza liboma te, liboma yo solo ba na koza ko kamusa ngai. Yo ana ndako lobaka nini? Yo lobaka ndima kaka Simo Kimbangu. Oza na mutu muso ndima te. Simo Kimbangu po azwa pouvoir wana. Si asala ki boye, moi si na komo lobo mobali na ngai yo bandi liboma. Kaka ndenge tozo mona na semi du vide loin. Azo sola na nkolo Yesu, bat baza ko ndima te. Mais si tangu moi na emo kwa ye ko ndima lobi ndima musala na ya kitoko me ya kimi ayebi kishasa awa. Aboyi musala. Oyo solo papa Simo Kimbangu asengina Saint-Esprit kitela kiye. Ozo comprendre papa Simo mbona papa vidéo. Siko Saint-Esprit kitela kiye. Bangona tata de baba ndimanza. Ganye tanzonga na notala ka kule tali. Oyo ngana lobi na bino. Ona yo bisabino yango wa. Yo bomo na ngolo kwa bashi. Oyala tongo kende kutu na tongo unapata. Oyo ngana lobi na bino na yo. Na ndeko no jani, na tata no koko. Lokola boboyi ko yoka ngai. Salika ka koko ndima ngai. Lobi zo koyala tongo kuna. Apesa ekaka te papa. E makolo ndo makolo. Vraiment boy vraiment. Na frate. Ngape na na mbo. Kende ka bido. Mbongo posa na tolia bango. Kokapesa mwana tikete. Kokapesa mwana tike. Soko moni na bengi te mutu wabilo kuna kufu. Te benga kaka pardon. Tata kuta sisi yusa Nzambe. Obuzo ndima te. Nazono bana bino ke wana eza koko na biso kufa kala oyo ya moni. Bakafuzu mona ba tuko tango ba bizarre. Ngai na yo na mona moyi liboso. Esa yo metata mo yo $1.3. Koko tala makambo susu pe soko vandi na ndako na yo lokolo mona moi liboso na biso nyonso awa yo kako yebi nyonso te makambo susu pe bana mike pe babetaka mbonda bakolo pe babini ngala lobi ya na ngana yebi très bien ata oyebi très bien to boyi te oyebi ya no très bien kasi likambo ezali ya koko lokolo lobi ke yo mto yebi bana na jani to lo bali susu te kasi loko moko ngana sengi yo lobi na 12h emi be ekuta biso na ndako ateke lokuta biso kuna epa na ye tokende kotala soki pe pouvoir yango ya solo Nzamba kopesa ye po totala liboma na bozoloba soki eza ya solo to eza ya lokuta
po tokolekisa yango boye te aza ndeko na yo na aza papa eloko moko eza te tata eloko ya mabe koyela ye wana lokola eloko moko mabe koyela ye te nga naza mwasi bobala nga na kokende mpo soki nakete kokoma nini yo kutu makambo bandeko na ngai kokendeke te nga na kokende jani tokokende eloko moko ya mabe eza kuna te nga na jani tokokende yo boyame nga na mwana nga tokokende oyoki jani kasi bongo lokola ndingi te tata na yo te malamu nga loso natikaki kuna mobali na nga na tembe lokola nganga déjà 12 heures juste naotala yaya 12 heures yango wapi nzambe ango ta bato nyonso bango baye awa klima eza mabe bozomona klima eza mabe kasi totalela ye kaka soki nzambe aye kobungana te bidelwe tala zonga kende kolongola bra wana olata bilamba no normal po ngai nalingi buzoba te bokomona ye kokodioko okomona ndeko na yo nazomona tala il est déjà 12h05 omoni o makambo nsoni likolo mpe eza koyinda bon jani ngai namoni bidelwe nde na continue oyebi biso mikolo na mikolo do maze mwana nga oza mwasi nga nde mama no nabota mutu mosusu te do soki kookela nga te bamama oyo nyonso omona na balabala oti kookela bango te do maze naoloba na oti koefi na telefone na obambango na se otanga mama $500 tala pomme verte oyo nabena eza na nsima mama ebela $500 papa abimisi vraiment mama olinganga te nasala o nini do maze olinganga te mama nalingako makasi te oza mwana ngai oki nalingako makasi nalinga nde bizalelo te molimo eza kati no nde natelemelaka natemela mosusu te omoni mama yo mo pena mama oboti mwana ozopesa milimo mama nga aza bien papa nga aza mbongo funa aza nde naza boye mama nalakisa bana bato bazangaka biso toa na mbongo non se comporter bien na bien mama bande yano alalaki oketa otala ye te kela mosena no aloba mama obenga bana kasaki etambola aza na kati ndako aza na kati na chambre na bino kala eloba mama obenga mama pardon mama pardon oyo mpenza mituna mpenza koso ngamu na bota mpenza do maze oyo mama comportement epola mwasi na ete sans souci bidelwe nalingi makambo te pardon nafukama ta kofukama naye na mabolongo mpo alongola alongola mpo na nini yo mpe dudu likambo nini poni bino boye nzambe alobaka na lolenge na ye likambo nini bino bokoderange motu boye bato nyonso bazwa nguya ya nzambe vraimen nguya ya nzambe kitela bango basala bango mpe boye ndenge bino bokosala ye bokondimela ye kaka ataka yaya tala koyokanga soni te soki eza malaria célébral ebandi yo toke hôpital yo komi nzambe nanga yebi so yo okomi nzambe te tika makambo wana 12 heures yango olobaki oza leki yaka kokodioko mikitisa yaka nazaki zengi te ntango nayokaki nzambe nanga lobi ndenge alobi kakopesa nga na 12 heures nazaki kizengi te nde bobengi bato bayawa kokodioko nazoza nguya nzambe ndafanda yaya yo ta yofuna moto ndafanda soki eza liboma loba soki eza malaria tokende na hôpital koyoka soni te yaya malade eza malade bidelwe 12h35 kosenga soni te papa eza nini basakana na nzambe te pardon papa ngambu lobi kutu ngambu na nde okotela yo mpona nini boye papa on se moque pas de Dieu. Il est 40 minutes 12h40 papa kulutu tika bafantile papa kulutu longo na dira tokosala chambre natabila mano vana nde kovanaka di yo tika pri yaka zangu tolo bobeta dame nde bobetaka okosala bato boyeta tokofana basoba te
12h40 yango oyo tofanda kaka ake mosala tokende liboni koko ake mosala nana tokolaki makambo euteli odesevoir ka makasi na biso odesevoir ngai makasi yaya merci nzambe na bongo nzambe na lienu shalemi merci nzambe ndenge nakomi nzambe merci ata babukaka nzoto kobuka nawa te obukaka mwa babiloko chance ko bapesanga nzoto ya bubu te mama fo bapesanga ni nzoto ya bubu bapesi bubu oyo angai mama bubu kuta ofele kaka ofela nini ka monoko na yo ofela nini mama bo nzoto tado mazena balomba na mbala so bapesi ndunda okata do oyebi ata kokata ndunda te nayebokani na maki mama yaya ozola ti yero efwani ela mpona baki botumba yango te edomasi ata yo moko vraimen ya na baki otumbela yango oti toboki mama namemekaka te apesa ye kiti afanda fanda wana nini yango obetabeta motu boye ya buibui biso tofandi libanda afanda te yaya biso tofandi libanda kaka yo mo ofandi kuna nda oti eroni ozoka bien te na kampane te namona neti kaka wana ayeba kufa eza nango eloko te okoma rouge ya pamba eza nango eloko te eza te mama aza na eloko te elamba ondela bibotumba ngo mpo ekumi akieloko eloko eza te miso azoka bamikusani mama nyofanda te yaya mama na ngai openza kobota na ngai liboso vraiment yafanda te moninga kati mba moko ekofanda lisusu mama nafanda telemina oyo teke bubu azala ne boye mambo asala eza boye mama continue conseil kutu na sepele ofandi totola bien ya chéri fanda ko ndeko zokende boye soki nga nakomi nzambe buyibuyi ya bonga soki nga nakomi nzambe buyibuyi ya bonga buli koza banimero na ye mosu asalaka buibui osoma bosisteme ya changeaka nde makaya buibui Ah, merci. Merci, kaka. Alors, monsieur, c'était un merci. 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 Merci, Seigneur. bato na kondima boni epi mbula boli na kozala na bino makambo bomonaka maboma yango wana ezalaka ya solo tala koyamba ezali ndenge na ndenge bino kasi koyamba kaka ezala kovandi bozoyamba c'est toi qui libères. Oh là là, gloire à Dieu. Gloire à toi Seigneur. Que mon âme loue le nom de l'Éternel. Boui. Amen. Maman, boui. Maman. Maman. Boui. Maman.